Likambo nini mwana oyo azotia zelo na biloko ya kolia ya papa bato? Nanu kuta atia ata na monoko te, afuti ata facture te. Mwana oyo ababa ye mbala moko azwi zelo, atie na biloko. Mobali atelemi, abi: "Mwana, likambo nini? Outi wapi?" Oyo mwana nani? Abi: "Nayebi te, nayebi te. Nano namona ye mpe na restaurant te. Mwana yango, yo outi wapi, eh? Baservice oyo baza wapi? Baza bamoni yo te ndenge oya. Nzambe na ngai, mwana oyo awuti wapi?" Mobali abi: "Oza nani yango? Tala bwando nazoloba nde mpe avandi nie, eh? Mwasi abi: "Ondenge aza baba." Abi: "Oui, ondenge aza baba, alobaka te. Eboki baba na ye na plan na ngai, eh? Likambo nini boye? Outi wapi?" Mwana nazoloba te. Mwana oyo aza baba, alobaka te banda abotamana, naloba te. Abimisi telefone mpo alakisa mobali. Mobali abi: "Longwa, longwa, longwa, kende. Baba bazoba, zoba boye, oza kobimisa telefone wana oyo kosimbisa nga maladi, so corona so nini. Kende kuna, zoba, zoba." Ah, ebayise nga. Nakei mbala nsima, mbala nsima nakei. Abi: "Atuka namona ye, taxi na yo ezoleka, nabengi yo yango, ye tovanda na biso na."